Souvenez-vous de la loi de Moïse, mon serviteur. Parce qu'il faut y avoir la Bible malade. Balobeli Malachi 4, Lobeli Kaka hérité. Malachi 4, Bandi Nanoeke, Okani Sakamobeko Yamose Mosali Nangai, on appelle ça qui vient dans Horebe. Est-ce qu'on dit Horebe? Horebe, c'est Sinaï. Mibeko, Malako, on appelle ça qui dans Mosali Nangai Mons. Nde nasi akiti ya lobeke na koti de la vino Elia Mosakoli ya mweke mokolo anaya. Sadi ava ke nzambe a bibisa ame mama makamonyo sona jugement dernier e bongi na mweke Eli aya eskozola nanga Eli wana kosa mosa nini akoyeba kosua motema ya batata azongi sango epa na bana azwape motema ya bana azongi sango epa na batata. Sadi batata bazana motema moko bana pe motema moko a suivre. Alors remarquez ceci. Or konti kotanga ke nzambe azosonga na Sion, nzambe azoya na lobiko na Sion. Sadi tangu tomoni deja Jésus na Sion ba disciple na deux groupes. Sadi ezatango yo nzambe azosonga lisusu na Sion. Kosonga lisusu pase atikaki. Yango Bible lobeke, eske ngai nzambe na beta kindeye ndenge na beta kabato babeta ka Israel. Eske ozola na ngamara, eske ngai na nyokola kindeye ndenge oyo na sala kabato oyo banyokola ka Israel. C'est-à-dire alobi na se alobeke, c'est avec mesure landa oye. C'est avec mesure ndengai na tindika kilibota na ngai na exil. C'est-à-dire po Israel bakende basala dispersé partout eza nzambe nde abetaki bango abibo kende na exil mais abetaki bango na mesure po aboma bango te. Po Bible lobeke soki okobeta ndeko na yo fimbo ezala karate ku mweze. Soko beti fimbo boy papa kebaka eleka tuku mine ite po soki eleki tuku mine lobaka bolingo ze susu na kati na yote. Eske mutu mopa zola na nga sadi nzamba zo beta avec amour ndenge moko biso pe bapara soko zo beta beta na bolingo na kati babeta kama mwana tepo ugo mani kwa batu ya bumbu bazae babieni soki asori yo mwana hawa poso kwa bobu ndabino mibani bazae po bolingo sana kati kia kuzwa mwana hawa atika wana abeta pama te tofi na yo kufa yo kufa ba kunda na yo batu ya bumbu bazae sirtu pa oyo batikela ye bana mubali ya zaisu susu te asundoli ye na bana mobala za ite ke pa te ta kula bo mo to wa ta ta na zi ta ta no ko to ko na bi ko amen amen o ko le marke ke nyo so so sala iza sa mezi bo li mweza na kati te ba beta ka mwana na bona kati ke le seigneur vous bénisse amen ndenge mo ko samba beta ka avec mezi samba beta la moto pa bo maite a beta ka po a corriger yo o songa ne na nzela. Que le Seigneur vous bénisse.